Bonsoir, bonsoir bana nzambe ezanga lisusu mwana musana tata nzambe nazosala troisième vidéo pour la révélation mosusu oyo koyeba kosunga yo pe kosunga ngai oyo koyeba kosunga moninga moko na ba vidéo no to bali kotala oyo moni ke no nzambe atouché yo apesi yo likaba malamu bo partager na baninga mosusu po te bayeba pe ko bénéficier nango message ezali ya ngai moko te message ezali pour na biso bana nzambe nyonso to. Amen les enfants de Dieu. Merci Dieu le Père, Dieu le Fils et le Saint-Esprit. Nous avons le bangana le bâté Seigneur. Nous avons ça toujours. Voilà, nous allons pour l'accès pour na libota na yo. Alléluia Père de gloire. Zoa contrôle na oisika yo le bangana le bâté. Moli mon nzambe yo bâté langai pour bâté la moko na moko ba koyeba kozwa message oyo. Na sengi na kombo na tata pe na mwana pe na moli mo santo. Amen. Message mususu alléluia ezali ni ezali sur révélation. Révélation ou ezali pour na ba génération en génération bolandango malamu message ou révélation ou ezali pour na ba génération ou ba problème to ali kokuta nango na sena moyo bolandanga malamu poto ou ezali makambo ya molimo ezali ba révélation cachée kaka soki molio mo santo ndala kisi biso pe akoba ko pesa biso explication ya koba ko partager na moko na biso. Et message na biso alele pour quand le susuzali boye le 22 lisusu na le 22 wana nzamba sala kinga ngolu apesinga révélation et des messages ya liwa na koyeba popesa explication ya ba esprit o elandaka batu e kombataka batu en génération. Le 22 6 mois 2021 na eu message wana na liboso après na ekoza ce message oyo ne soute le kanaki na même butu wana na lali na butu comme d'habitude bolandanga malamu ezali ba révélation ezali pasi pe mingi motu nanu akoti na kati mozindo na molimo te pona koyeba ko comprendre langage ya révélation pona koyeba ko comprendre langage ya prophétie bien ya ma vision pona koyeba ko comprendre langage ya nzambe na kosenga molio mo santo asunga moko na moko kotala video pona koyeba ko comprendre message oyo nzamba fungola bino wisdom na bino apesa bino sagesse understanding ya molimo boyeba ko comprendre message oyo ezali pona bolamu na yo. Message ya lelo ezali boye o ezali révélation bapesa kingai pona mamilimo oyo ebundisaka bato na sena moi bamilimo oyo ezali kokita génération en génération oyo nde molimo epesa kingai explication na lali na butu bamemaki nga na fleuve Congo na moni tata moko azali ko oyo ezali bolanda message malamu ezali message ndenge nzamba alobaka makambo na ndenge na ye bamemaki nga na kati na fleuve Congo na telemaki na pembeni ya Bokula ezali Riverbank na pembeni ya ebale place mabele ezali na telemi na Bokula na moni papa moko banda kotambola na kai na bwatu ko pêcher mbala moko mai etourné bolanda bien pour bo comprendre révélation oyo bokata video oyo te ezali pona bolamu na me boko comprendre yango na suka nzambe atilisaka ngai na ndenge na ye nzambe alobelaka ngai na ndenge na likolobela ngai révélation oyo nzambe alakisi nga boye tata o azalaki na kati na bwato azalaki koluka nkai mbala moko bwato ekwei kokweya bwato ekwei wana ezalaki na katikati ya fleuve Congo nga na telemi na mopanzi nazali komona ndenge makambo ezali koleka na kati na mai tata na kokoya koi mbala moko mbisi moko ya munene emelie mbisi oyo na kombo ya baleine azalaka na fleuve te baleine azalaka na océan boko comprendre pourquoi ezali baleine boko comprendre ndenge nini nazali koyebisa bino baleine emeli tata wana siko tata mususu awuti na mokili aye na likongo ezali flèche aye na flèche abandi koboma mbisi wana ler baleine wana fungoli munoko tata wana azalaki na kati na munoko wana na kati na munoko na baleine tata wana mususu azali kobeta tata wana azali kobeta baleine likonga siko baleine wana lera zwi likonga baleine wana lera azali kokufa baleine wana afungoli munoko na ye
abimisi susu mbisi mususu oyo ezalaki mukie koleka sazi ya baleine. Mbisi wana lisusu ebimi. Tata wana landi deuxième mbisi wana ezalaki pe mbisi ya munene, echangeaki forme. Mbisi wana ezalaki mbisi ya makoko ya munene oyo ezalaka na basende. Bolanda ebandaki na baleine, babeti likonga na baleine akufi. Lero kokufa baleine ezali kokufa, baleine ezali kopesa naissance na munoko lisusu, abimisi mbisi mususu oyo ezalaki na basende partout. Mbisi wana ebimi. Ler tata wana moni mbisi wana mususu ebimi, ezalaki pe ko vivre. Tata wana landi mbisi ebimaki na munoko na baleine, abeti yango flèche. Ler abeti mbisi wana flèche, mbisi wana ler azali kokende kokufa, afungoli munoko, abimisaki mbisi mususu oyo azalaki na mwa se ya munene koleka ye. Mbisi wana mususu, tata wana moni mbisi mususu ebimi na kati na munoko ya deuxième mbisi. Tata wana landaki troisième mbisi. Bambisi noto bazali bambisi moko ya minene ezalaka na kati na mai. Tata wana landaki mbisi wana akenda kobeta mbisi wana susu likonga. Siko mbisi wana musule ezalaki kokende kokufa, wana azalaki troisième mbisi. Afungolaki pe susu munoko, ya azalaki susu munene te, apesaki naissance na eloko moko muke. Apesaki naissance na eloko moko ezali lokola soki neti liki elingi esala mwana na kati, maki soki elingi esala mwana na kati. Mbisi wana ya troisième epesaki naissance na eloko wana. Eloko wana ezalaki na kati na liki, elataki na nzoto te, ezalaki na forme ya liki. Eloko wana ebimaki na kati. Boyo kasiko révélation nini? Mbisi wana munene ya baleine elakisi nini? Baleine ya liboso elakisi nini? Baleine ya liboso ezali ba esprit nyonso to ekombataka yo, ba esprit oyo nyonso to euta na première génération ya libota na bino. Makambu nyonso te euta na kati na libota na bino oyo la bondisaka bino. Siko leri esprit wana ekufaki, baleine wana ezali esprit ya likolo ya liboso, ezali esprit oyo epesi naissance na esprit nyonso titi na troisième génération. Donc chaque esprit wana lero ezali kobengana esprit neti ya na pesi exemple, ozali kobengana esprit ya maladie na kati na ndako na bino. Okomona maladie sili mais likambo mususu ye bapesi bino blocage na finance, ezali ba esprit wana ezali ko changer ba forme. Lero bengani esprit mususu ekolata nzoto esprit mususu, lero bengani esprit mususu wana ekolata nzoto na esprit mususu. Pote e compliqué bino soki nzambe a révélé bisote mutu moko akoyeba ko comprendre te. Yango ebalandaki na baleine apesi naissance na bisi mususu. Lero baleine ezali kokufa, ezali esprit premier oyo ezali ko combattre yo komona ngo elongwe, mais elongwe te ko changer forme, esali transformation, epesi naissance na esprit mususu. Esprit ne bana ko combattre yo moni ke non, esprit wana etiki. Lero moni esprit wana mususu bandi ko bundisa ngo nete ezalaki esprit ya malade elongwe, ekomineti esprit ya faiblesse, esprit ya faiblesse elongwe. Lero yo ko bengana yango ekopesa naissance na esprit mususu. Wana ezali ba forme ndenge kaka esprit moko wana ebundisaka na kati na ba famille, ebundisaka bato. O Yesu Masia yokela biso mawa. Soki nzamba révéler biso te tokoba ko bondela te. Échangeaka ba forme, échangeaka ba stratégie. Yo zali ko kanto zali ko malade sili ekolata nzoto na sens mususu po e compliqué bino. Makambo ona zali ko yebisa bino, molimo nde mu te révéler ngai, molimo faire comprendre ngai, molimo faire expliquer ngai. E bandaki na baleine, babomi baleine e pesi naissance na mbisi mususu. Babomi mbisi mususu e pesi naissance na mbisi mususu. Timbisi wana muke na nzela na ba prière na yo, na nzela na koluka nzambe akoyeba koboma biloko wana bilimo wana ekufaka na nini kisi ya kukufa mundoki ya kuboma bilimo wana ezali prière na yo. Na ndengo zali kokende koluka nzambe, na ndengo zali kokende kosala prière ya komba imwana na nzambe nyoso tu oyo zalaka na bitumba sila kate kende ko bunda yango na prière. Mundoki na wezali losambo, mundoki na wezali prière, mundoki na wezali ba jeune, mundoki na wezali ndenge no zali kotambola na nzambe. Lero zali kotambola na nzambe na vérité, lero zali ko banga nzambe ko konde ko délivrer yo na toute sorte d'esprit oyo changeaka ba forme na vie na yo, na toute sorte d'esprit oyo landaka génération en génération. Ezalaki ba mbisi 4 ezali kolanda makambo ne kolandaka na génération en génération. Mbisi ya liboso apesi naissance na mbisi ya mibale apesi naissance na mbisi ya misato abimisi embryo moko amuke na utizalaka na kati na maki wana ndenge prière na yo kende koboma biloko wana parce que elataki na nzoto te na troisième génération place makambo kosuka ndenge ni yo koboma milimo nyoso tu wana oyo
changeaka ba forme o changeaka ba stratégie yo moni que non malade sili mais kola ta forme mususu pona ko attaquer yo yo moni que likambo wana sili e kola ta forme mususu na ndenge mususu pona ko kendo ko attaquer yo tina troisième génération molimo apesi biso nga explication wana po te na pesa bino bana na ye kisi na ngo ezali kako kobunda na nzela na prière o ezala ki bola mutata pesa ngai le 26 mois 2021 Nzambe na lola sunga biso nzambe na lola batela biso o makambo ezali ko tozali ko se combattre o moni ke no bondeli kambo o esili mais likambo susu ye wana ezali esprit kaka yango moko wana échange ka forme esprit kaka yango moko wana échanger stratégie pona koyeba ka ko détruire yo pona koyeba ko mundisa yo bolimbisa ngai nzambe aza malamu o ezala ki bolamu na tata nzambe apesa kinga na yo po toyeba kotelema na bitumba na biso ezali ya nzoto te ezali ya molimo mokolo mosusu nalalaki na kanisa na 2017 ou 2018 la voix de Dieu me dit l'esprit me dit bitumba na biso ezali ya nzoto te ezali ya molimo on ne combat pas la chair on combat l'esprit na nzela na ba prière na yo okozwa ba délivrance ya ndenge na ndenge na nzela ba prière na yo ko banga nzambe ko lukelo na nzambe ko révéler makambo oyo yebite mingi bakanga bino basinga mingi batia ba biloko na kati na banzoto na bino soko ozali na vie de prière te biloko wana ozali kotambola lati kitoko pakoli mafuta ozongenga me babiloko batia bavene nasalaki bino bavideo bavene maloba mabe bato balobela yo elata nzoto na kati na molimo na yo ezali kosala yo mabe me yo moko nde toza na kati na miso na molimo te moyo mona badega osali na kati na nzoto na yo ezali te moyo mona bolamu na nzambe na nzoto na yo te parce que bato babwakela bavene ya baparole bato babwakela bacause balobela maloba mabe oyo elata nzoto na kati na nzoto na yo oyo oyebaka te mingi bozali kotambola bozomona bozotamba maboko nzoka te maboko na bino bakanga na basinga mingi bozali kotambola bozokanza bozovivre bakanga bino na kati na ba prison mingi bozali kotambola bozomona me misu na bino molimo emonaka lisusu te baboma bino misu na molimo po bomona te bakanga bino matoyi na molimo po boyoka te bakanga makolo na bino moye botambola bo avancer ezali te bakanga santé na bino bakanga bolamu na yo quelque part bavene o maloba mabe na sina sala video ya bavene lere mutu azali koloba no liloba mabe ezali vene azali kobwakelo vene wana kokotela yo na kati na nzoto soki akuti oyo ozali na baarmire ya molimo te soki akuti oyo ozali na manto oyo nzambe atiaka mwana na ye bana na ye te maloba ali kosala mabe kati na ye nzambe asunga biso oyo ezalaki bolamu na tata nzambe que Dieu soit loué que Dieu soit béni netolama nzambe na Israël mpona bolamu na yo c'est que mutu nyonso to akolanda vidéo au Seigneur à se retrouver à changer langage à prière na Seigneur mwana noto koyoka vidéo o nzambe azwa bososoli koyeba koluka nzambe azwa bososoli koyeba kosala prière ya komba na kati na molimo mpona ba milimo o ezali kobundisa biso ya ndenge na ndenge na sena moi nzambe na lola sunga biso nzambe asunga yo mutu oyo kotala vidéo oyo nzambe asunga yo ndeko mobali pe ndeko mwasi telema na mabondeli mutu moko te kwa kobunda pona problème na yo mutu moko te kwa kopesa yo victoire pona problème kaka Yesu Kristo Masia yo moko kobunda ngo na nzela na prière yango na nzela na losambo na yo yango na nzela na kolukelo na nzambe nzamba koyeba kobatela yo. Alléluia les enfants de Dieu. Ozali bitumba génération en génération yango balakisaki ngai bale na munene apesi babomi bale na munene apesi naissance na mbisi mususu babomi mbisi wana mususu apesi naissance na mbisi mususu milimu wana echangeaka ba forme soki nzamba apesi biso révélation te tokoyeba te toza bakufi le 26 mois 2021 o bolamu na nzamba apesi biso nzamba azali toujours koloba na ngai nzamba azali toujours koloba na ngai navanda na kisasa nazosala toujours mosala na nzambe nazosala campagne mosala na nzambe ngai moko nzamba atinga natambola na motu te natambolaka na balabala ngai moko na bawenze kotia liloba na nzambe naza na micro na ngai ya monene ezali awa mokonso na olakisa bino micro na ngai na wuti nango na Angleterre nakenda koprêcher bato liloba na nzambe nzambe akosaka te nali koprêcher bana na nzambe liloba oyo nzambe akelaki biso na image na ye nazali koprêcher bana na nzambe maloba oyo nzambe alobaki na nga bozali kopakola baproduit bozali kopakola makala na osalela yango susu video nzambe azwa lokumu
na commission Dieu le Père, Dieu le Fils et le Saint-Esprit. Batino tu ba la vidéo au Saint-Esprit sunga bango ba comprendre. Na sengi na kombo na tata, pe na mwana pe mulumo santo. Amen. Bye.